Bo grâce mbizi. Yo ozana na vie ndaka po na ba moment oyo ndaka po biso le bibele na ndaka po kala. Grâce mbizi lakisa biso toilette na yo. Ici ko kenda ko sala ba petit baiser, ici ko sumbara nien. Lakisa biso ngezate na ndako no. Bozana ba toilette za libanda. Toilette ya grâce mbizi na ba poto a na sabela ndaka po ya Paris kala. Toilette ya grâce mbizi na sumbara libanda na couloir. Na ba mamba vérité ya lokuta te. Lakisa biso toilette. Bon non mona te kala grâce mbizi. Ndebo ebeli grâce mbizi azwi ndako. Alexa cap auto l'accès à bloquer ndaka grâce mbizi à studio cuisine à grâce mbizi ça humidité tu peux pas imaginer comment on va t'arracher dans ndaka humidité yo pesa nga toujours kana tozana matanga to kufeli ba Congo Brazza kufi Congo qui ça c'est kufeli to kufeli muta munene ata bino bobo lorisa sala ni na za le côté te aza maman moko na moment na yazala ka bien après si bino bato botel lo balanzambe neti inalanda ki Charlène Michiga songa na zwaki video na yo o sa o te ki lobby na tena mir na nga pona yote pona maloba ozo bimisa na munoko no Charlène leki kilo maloba ozo bimisa na munoko no Michiga eza maloba moso muta yo ki vraiment ifa bongwana so muta ma be fa bongwana yo monga na zwaki ba video na o Charlène na tena mir na nga mais il paro sala ki video avant-hier o bokelenga mambwakela o yo mi benga makarena rando Charlène bosambela kabanzamba solo zote ya biso bien mais tika au chrétien o yo rena rando bozo sona na mutu bete yaka ko vanda nenga na vandi bete o nzamba zolo banona mutu te o ezobima na liloba na yo mutasa la rando te Charlène etali yo te yo ya kote ya biso to bongwama ne chita la vidéo no témoignage no o zolo ba témoigner so saki lobi Charlène na tchonga tous les pages nanga pour intéresser kinga pour muto yebi Charlène Michiga na Paris te nani na mila ba ndumbo zalaki ndumba Charlène olinga mibali to quand nous opesa ba témoignage wana Charlène ozalaki bongo na mila batama be ozalaki mais le nzamba sali o grâce ndeko na Charlène Michiga obongo li motema ya bongo la motema chiko boka bambwakela chiko lo baka o abenga mi rena rando oyo rando asate yo teli lo banzambe ndongo ba so ngungu mo eswiyo oyo te ya biso po maloba o zo te ya Charlène ngezo interessenga soki la musunga ma paradis no bongo na motema partia maloba na yo parce que na zakada mutanzambe na mutasatana te ko koma mako kota na fin disusu maloba oyo bimise ki Charlène c'est très important ya te soko zo te nzamba pesi yo dona bio yo nzamba sala délivrance na seple ke loba no sala délivrance yo moko arrêtez biloko tout bon sona mela cigarette na tiki sona kenda nganda na kati do yo moko mi pesi discipline très bien Charlène Michiga et kota kinga vraiment intéressant Dilobano me kota kinga Charlène. Ponga un jour te abato. O mwana nzambo avandaka Charlène Michiga. O ya vandaka boy. Pour moi tende na kondi. Na zala boyete mama pardi na kondi. Pona na passe. Na konda na zala fragile. Na la passe ya Loris. Loris a maman na nga propreté. Ayi na nga propreté. Maza sœur moko boy. Là musukuna yana nga otobota wale bu moko Loris aleke na motema la moya teke Loris paza na mabena eke lelo Loris akufina ko lobo malolo te malolo za na mabe mais malolo c'était moi si moko malamu malolo voilà Charlène Michiga za conseil nzamba bongolo motema po ko te biso ba misusu oyo ko ba rambwa ke la te Charlène o rena rando oye bino bosa rando te mama na etalo sute yo ya kote lo banzambe biso ba rena rando to bongwa ma to bongwa motema po nga motema des ara ouvert to bongwa motema na sens que to sambela nzambe na ndenge ya solo to tika ba je to tika lokolo moko libanda lokolo moko na kati là on benga moza mwana nzambe faut se la concentrer la prière c'est comme ça tiki tout eza ma be Charlène Michiga on les a dit conseil de la part no pe nzambe bina na lo bana yo tanga pesi yo don wana tanga délivrer yo oyo kote ya bana na nzambe ko kabola sango malamu na biso ba pagano na ba fio boza na Paris o botambola sika monko o tilo bazo comprendre te ke mokile baby Charlène oyo te bien Michiga ko ko boke bamboke la te pozo te ya bien lobo leli singa lobi na bi yo na choko na ba mir nanga mais yo sala ki vidéo o yo rena rando o boka ba critique o nga raté. Même hier, ça tu as critiqué mon touté. Il y a raté à l'île, barren à rendre touché. Hein? Pourtant, on a sous combo dans la terrain à rendre sanga. On a mis pesa combo, on a mis combo, on a mis pesa ngo. La personne a dit ma bête qu'on a satan té. N'a pas reine. C'est comme ça, Chantal Bona maman paradis.
mutu moko yeba nteka akota lola te non so to sambela nzambe lelo na mokili se to sambela po lobi na biso le to kokufa to kende wapi to mi bongisaka esika to kokufa lobi to kende wapi c'est comme ça botanga ka bible wana bien loko zo sambela tika critique dans mon bon ami ko mwana nzambe yesu mo betaka mbata zo si ba betje lisusu bo sala ngo pe bo sala ngo yesu sala ka pona bino bo sala ngo Charlène Mishiga e conseil pona yo que lelo ote ya mutu o bino ba rena rando o bete te ya mutu lo banzambe tiko sala ba critique pa nzambe peza péché do sala péché la kisika oza lo kolomo na kati Charlène oza lo kolomo libanda pourtant ko zo ko te ozo critiquer ozo ko critiquer yo rena rando oza kotala mama ba rando comment yebi kenga na rena rando to sona na grâce mbisi po biko bo sona bino mi balé mwana nzambe ko so ko sambela ko transforma ba internet te o moni chanter bona faut zapper po yebi ka bisa ma bien te les na zona conseil bien au tali so mon te faut zapper. Comment la maman va se donner en l'air en salle raté? Chagi maman a boilé na 3. Va se zan de kolanga na rumeline. To so na rapé, to kama pe binemi. Diable pas yi bagay mo yibi va se pas za mutu. Mais ensemble là vraiment. Va se donner à bon ensemble là. Mais diable linga muta ensemble là te moi tantaka mutu ouais moi sala ka boye mo mo na bon mais tellement ça moi ça makasa ma bondeli alaxa ka satana nous a pouvoir te. Si vous avez un vase, vous avez un vase, mais vous avez un vase. Donc, Charlène Mishiga, la prochaine fois, nous allons un groupe, nous allons un côté sur Facebook, nous allons et c'est très important. Mais, pour ça, la critique, tu peux sortir les critiques. Nous avons un faux profil. On a un finger, on a un finger, on a un finger, ozo tema ozo critiquer o rena rando kotanga su kombo na tiza kombo mona minchi o ndo su bongo la motema kotanga te ya biso Charlène te ya biso o te ya bien de konanga nalia ozo te ya bien Charlène lobi o lelisinga ndam sa parti no ma parler o bongo la motema yebite po nzamba tinda aka mutu moli lobaka e toucher po nzamba so a toucher mutu a toucher mais critique ndeza mabe wala zaki morceau ya Charlène Mishiga. Elle n'a pas cassé ma sœur, tu le sais. Na contact vraiment de bon le moté ma mère. Na mono chrétien ko nga irena rando, o nga rena rando na mokilité. Loba hein. Sœur Chantal, sœur Grace Mbizi. Botika ba discussion na tina moroté bobongo na moté ma quoi ko critiquer te wana les amabe. Pour les autres critiquer les banzo ba fingio. Après les lisu nzambe. O nzambe ba ofinga ngate ba ofinga parce que ba ndiko critiquer mutu na bango mama paradis. Charlène Mishiga na bon nzambe. Moi non on baki quoi yo zo ki délivrance ce soit disons bon là motema en décembre 2019 ce que le combien na bosani on accepte so ba pota so ce que tali pota wana za ce na souci na biso bato tozana na mokili ngate ngaza bela ma paradis na mutanzambe na ba bato batika bazana mokili maintenant mi tchaka na kati vous comprenez Charlène ko baka bamboka ya nzamba lingi bongote nzamba lingi critique te yongo za passe bino ba fe ba zewa o bongoli motema vraiment o commencer donc autant raté ou baka critique te za passe bo senga nzamba pesa bino don wana nzamba pesa bino force wana apesa bino makasi wana kenzambe na bongoli motema na tika na soza discussion to bato basa ba video bazo finga ngabo mane telinga tenga na pesa mon conseil kena ko critiquer o reine rando o nga bete wana mabe po kana rando zaka moko na Paris c'est Chantal Bona mama paradis la reine Ngalifouré c'est ngeso yo moni ba sona gigozo ba coach bazo finga yo kinga sana coach fingi yo abi o abimeli wapi parce que ça la vidéo zo te biso mais ozo boka bamboa ke la c'est pas bien otete la ke mafumbe coach bengi merci toujours otete la pona malolo soutien toujours malola kufi ya na ngai aussi ça na maluba ya oluba ya on a ko bisa peuple mususu na zo na musala Charlène Mishiga na Grace Mbizi je rachète dans la basket mo te ko ya rolata ko na mo ala ngana yo vana nona ndaka poa Grace Mbizi sambela nzambe biso otika ba via bandaka poa kala sambela nzambe no komisa bo bato ba yebi ote mama ngone tele jo Grace Mbizi la sexy azo bi mapena voiture mo ben ma vana na ndaka poa Grace Mbizi eza kilo te pona mwasi ndaki na posa na lo bango te po biso to mo bongo na mitema mena lobi na oza kilo te grâce aux muta pasi sambela nzambe yeba moni Grace Mbizi so yebi bible au moins tout est vanité vous comprenez mbisi donc vous avez pas si Grace Mbizi Rachel a retiré la coca na trévisité on a niveau basket na niveau lambaté posant nos sans papier maman a trévisé ça là comment on dit on a na musala
grâce aux arane loko to vana ndaka poa sale la biso ndako poa grâce mbisi za na toilette te toilette ya grâce mbisi za libanda na couloir soka za na tembe soki bino ko za tembe be mari la mo ka nyem to côté la grâce mbisi o tshaba bilo ne belé po ya o finga nga tuna muntu na mari la mo kala sa toilette na yazo mandako na ata studio ngaba finga la vana na studio mo na sala ba video na studio grâce mbisi zo studio na zo téléphone na yo za na ngwa Samsung banda ko filmer studio na yo la na kit claque obenda na kit no ne comme canapé na butu obendi ya grâce mbisi donc ko sa bato ba yebi yote ovana na ndaka poiti le loza mukanda te bando bota Rachel ya grâce mbisi toilette na ndako no za na toilette te toilette za na couloir banda ko wa Paris ya kala mo Paris grâce mbisi bona bana na Paris ba Paris o ya kala grâce mbisi bona na ndako na butu soki posa nyezi yebe posa ko suba obima na libanda boso makangi okati na couloir ake sumba libanda soko mbalo meki na otanga komba via na bugela ki ndako beno yamba via na émission via na ya benga kaka ba tuni oza do benga ete mais za pire via na so yebite na climile kuna keba grâce mbisi cuisine à grâce tête rouge bonjour na ba to ba kufa bongwama cuisine à grâce mbisi boy bisa grâce mbisi na sala ba vidéo bobo sa kanda so ba cuisine oh cuisine te écoute ta la sara pour la te grâce mbisi cuisine eza na humidité eza bandaka po o ya kala o tete la na so vérité bandaka po ya kala toilette za libanda toilette ya grâce mbisi wa sumbara nie na ndako na vanda za libanda to banga mokili grâce mbisi tala malolo akufi Loris akei mutu mdana jijimane pa nzambe wali ko bongo la motema te tale mutu na jijima na mko ba ko jije ye mko nzamba ko sambisa ye na tita ko na mokilo salela kanga ite bobe oui corona za na mo loko te coronavirus ma di bato mokili ba bimisi ze loko te bo motenga na osala la katangi musala bite na zonga musala nga mesala mbongo concentration na zonga onga na mona nzambe na ke banga corona ate ngana ko banga corona te corona ko banga sabiso te bande ko nanga corona banga sabiso non mi protéger nzamba batela yo to banga corona te ngana banga corona te na banga nzambe na liwa abi liwa pe soko yelele zwinga na koza pe loko yebisa liwa te ke liwa ko zwanga te pona na bana na ngai na papa paradis te yon foto mi yeba ko lengela tango za non vivant le bino ngo Charlène Michigan mate ate ki lobi mi yeba ko lengela nzambe ana za bolingo za gu za malamu na yebisa lo bande ko na ngana mama paradis mais sans Yesu e bubu sito kufa mais to kota skono fo olinga Yesu wana même ba faux profil nga fo comme ressemble ozo finga pe muto nom de Jésus et ça dit o finga muto parce que finga muto libola mama no bi au nom de Jésus Sonia Gigoze kingasa na suka pondo limbondo yanga mboto moko mère de fille fifi et de fifi poza infidèle trop fifi to solo na privé c'est comme ça. Un grâce mbisi. C'est la vidéo filmée toilette ndako no. Bando filmé cuisine na yo, o filmé salon na ya muke. Tala biloko ndo kota na bexo. Bo fana na studio ndako muke ya poa grâce mbisi. Na mikolo yo vana na ndaka poa ya poa. Oboti Rachel na ndaka poa. Rachel azokola na ndaka poa. Grâce mbisi yo mamna lo bando kanga munoko na yo ko lo bate tola matanga lobisa congolaise akufi ko ngato katanga musisa mutia mutu. Po grâce mbisi o katinga musisa mutu na ko ya tili bosa ndako na yo banga dele na lo bana ko filmer ndako no ngana yanke. Na ape mwana mabe na diable rouge na ko buka porte ndako no pesa ndaka poa ato bengi mbila o sa eloko tena minute to kombe na buki na filmer ba mona sko siko vandaka. Po na ko beta yo grâce mbisi na ba kala lobisa kufi boye yo zo ko mekanga. Ngana olela malolo na beta yo grâce mbisi so chete mena wana ndako no on limite na yebiso vana na criminel na Paris 19e kuna toilette nous na couloir oyo komi na beto cuisine no la sango te kuza na humidité ya salité cuisine na komi olala na kit claque la toute chambre na ezate po magilo ba mono danser ngana ko mono danser te pona ebi vina mo bimba ozana mukanda te sans papier fimo ozo galérer fimo ozo ma yelete bazo kufa ba coronavirus c'est belé na mokili faut réfléchir ba mwana no yozo na les news pour les news ba mwana ke o grâce mbika so za sone lokote tant même to so la vidéo et lamba malongo za na ngote Rachel za na basket o kokana Trevis te zate maman Trevis la sala papa Trevis la salaka maman Trevis a gagné 1800 €. Oyoki prix kaf pour aller à son kaf pour na kaf no banga pamba soko déclarer na osala ba kataka mo mukie so ndo futo 1200 kaf ba ngona 300 €. Nyo so ba tigelo ndona comme na ba fin de mois mso ba 4000 puis papa mobile na kabelanga 1000 € tous les mois. Oyoki grâce mbisi luka no vi na souci no yandaka po o vandaka
olongo na ndaka poa olongo na Rachel na ndaka poa oji ko sumba pona butu oji ko sama subo mwana mwasi toilette na ndako ezate obima libanda na kulwa mamna olo basa ventinga na matanga histoire vraie o chanta libola yo kaka boye oliko changer te mabino bi bata mokili bolingi te ba no ba vérité pona nini bobongo na mitema nga muto ko yebisa na changer zate na mona te nga na sama makambo selon Saint Esprit ndenge tinda nga o kamadi mona zana yo niko yoka te tika ba video te nga muta zola nga décision zate za pa nzambe na mbali na nga boyoki voilà nga ezate ko mama paradis fani mo za mama paradis ola kaki biso rando style tiki rando menga na rando na sa rando no nga mutalo ba te so mutalo comme problème nga na sa rando te moi je pars oui papa na nga na Suisse bonjour non papa na nga na Suisse na ndenga Suisse nga la tanga kombo no te mais yo mo komi papa na nga des gros bisous na yo non la grâce mbizi oyo biso to kufeli le reste wala matanga ya nga kufi ya na nga na ko lela tenga na biso na ko lela jamais malolo na live jamais pona yebana na live te na yebana na le reste na internet te na yebana malolo attaque ma sœur attaque ma maman dès sala rendre mutabo sa benga ngeza Loris Chantal ma fille na lima kamwana te pasanga mobali na yo webe c'est malolo c'est ma sœur. Neba dernier jour na soleil ne mbrando tikele mafuta Carolite asulenga makasi mais yo za boende no taka mafuta banda na benga mama na zo ya na posi na pena ke lundi na kete mardi na kete mercredi a péter ba plomb ko ya na ngol susute na bonne mama ko sindikate do ya na koma na château na benge malolo za o tika pa ya e pa ya nani papa o ateka ma des pas vieux chico tata tonton mo wazaka na na pesa tonton n'est pas vieux chico wana maloba donc liloba suka na sona na Loris alors bilanga tika rando luka ma émission ndongo salaka sala be mission na yo wana Loris luka be mission no salaka sala tika makambo wana na lingite okende boloko na lingite luka be mission no na dene na saki video akote na video nanga mais liloba suka ayebisa kinga na lingi ba rando te luka ba video mususo sala Loris ayebisa kinga bongo le c'est na sai video mafuta Carolite na okiteka ba Carolite agangelanga mabe po ya gangelanga ya so gangelanga na timu tuna sena yokai na yoka kai po yebi papa na nga yebi ngane na epoto wa yebi wande ko nga yebi do logisa yebi nga moni nga ndenga na zo kola na poto le na epoto na kola na bato babenga nga ba mikolo nga malolo mona nga le na kola yo nga benga nga mafi maga benga nga mututu mafi mazana ba fine o ya mitema a ba fine o yebi ke boy ngama lola bikisanga trop Loris wa mona wana mloa lolo bakanga na Zénith ba betanga na Zénith sera ba conseil Loris ya kota abi muta touchete mwana nanga toi yebi na mwani na le la Loris nanga na le la malolo nanga na le la mwasi nzambe Loris ta congolaise mwasi nzambe bo moninga suki za ya boye na défriser suki po na le la malolo non cha rouge te na la te lo lito ite na la te lo lito ya noir pour nous la Loris la congolaise moi si nzambe azala ndoki azala kindumba alala na musicien abimana bate nge talinga tenga na la Loris la congolaise ma sœur moi si nzambe na kwa kolela malolo te na tchandira ki malolo te wana ba ventir po bat ba mona no bobo lela po bat ba mona no bobo tangsama ya misu ngala ole la mwasi nzambe Sonia Gigozi to ole la mwasi nzambe Sonia Gigozi soigner pe na ba message na ole zo ba sika ba hote be ba beta masola Loris meka ko bongisa pona mona ki dernièrement Sonia Gigozi o dekona ki o malola sala ninte muta sa eloko na mokili azate bato basala ba building batika ba building wana ba faux profil nanga bato basala ba building liwe zo ba batika ba building mobuta zaka na mbongo partout banda ko partout liwe zo ai bana mobutu ba mo souffrir. Dans la mwasi nzambe Loris la congolaise yani la zole la ndeko na ye bebe senzo ngale la ndeko na ye ngana wale la ndeko na nga malolo mwasi nzambe grâce mbizi tika ba discussion so si so la Loris la congolaise so le la lukuto be solo Lucas ba installer toilette na snanda ko nesko vanda kana studio tano ezate ngala mincho na tana so ba marela o mwa na ba zoro mabiala ba na tana yo ndongo kosa ka bango ko sa na toilette te na snanda ko na yo soni déjà cuisine za salité la so cuisine au grâce mbizi ko so manton no sombela Rachel banda Rachel azara bébé manton koli moni manton la singa na Val d'Europe za 160 €. Comment vous 60 €? Pour nga maman na Sergine maman na Travis et Sergine naza na sac wana
tata moi ça Rachel nga comme nous bolingaka kibala kibomona muke bozwa kibomona muke mais grâce mbisi kotala ngana yo ozamkona ngana musika loki santo ebisote après namono sala vidéo mo benga ki malolo kenda anniversaire mo be malola boya okosi ngana tsala ko benga jamais le resto kende fête okosi jaja surtout fête ya muto tanga ki kombo na soki ya nani ngaba tana bandumba pampa mana babula mowe bandoki manga ke fête babula manga na fête babula yo so mona chanter bona fête ya muto mo boya kei be na soirée o banani basadi soirée femme journée de la femme o bala ngaka kenda babilo ko ate de loko ezanga ngaka lisusu na constater sous bible na legina mama pasteur ngaba bilo ngaka kenda ngote na yeleni pilipili poussière bila ke mela 20 on on mela musala za 20 o monde tsikali matanga tala grâce mbizita ta comme non yeluka ni pâté na ba pâté ba fromage na sala ba mundele lipa ko liate na tiki lipa pistolet ok tala ba poisson ko liate on a le riz à couper je n'arrive pas à manger bon mon nga biti so na dans ça non lia de la grâce mbizi ferme ta gueule so ko meki na ko filmer ndako no ba ba mona ngotembe na okende vraiment na buki ponda ka poso na fika le kolobe bukani on va dans les bosses, on va dans la cime, on bâtiment, bakati. On dit mité, moi les Carrefour Market, alors qu'on a ressemble, on a ça la course dans Carrefour Market, on s'en va bouteille à maï mort, ok, bah grâce imbisi. On m'a paradis. On s'en va banzo y part, même bah voisin on va banzo y chanter le bola. Ok. Voisin on t'a tekio. Ah m'a paradis grâce à un film au tabo et tu vas dans le mandat rapport bébé, hein? Il y a solo le kutate. So je tembe grâce imbisi yo tembe on les news dans la matanga, qu'est-ce qu'on fume les personnes là qu'on a yo. La sabiso wese oyo sumba ngone biso to na ba toilette kata ndako yo banda kwa Paris banda kwa kala ba toilette libanda cuisine humidité olala na kitchen clack sko 20 ans yo sele biso joka se ba boîte na laksi ya rachenga ko sumba mwana ba boîte na kelata nga mwana ngapeta ka ba Jordan ba Nike ba Adidas ba pima ba ni tout est vanité pas mwana ngala ta bongo nga mwana ngapamba te na sala ka tata na sala ko yate ko yaka na mama bilamba bana te bo finga nga muyibi bino bo finga nga muyibi wonso ko yo comprendre muyibi na minete ne ko nete lamba ko comprendre muyibi yo bi kombe blamba na ngo grâce mais fantaisie ko lo orte mais fantaisie ko lo mate nga et puis combien de caleçons na sana ngo caleçons et puis na combien de soutien bo finga nga muyibi bo bina na blongo na combien na ndako na ngala kabela ba 50 caleçons ce que sont na kabelo 50 caleçons c'est ngamo na tika na combien et grâce mbisi donc quand mon ko kutikala ko kala chanter bola te blédard. Hein? Yo blédard au coca jamais. To banga cercueil, to banga mabele. Oyoki. Bosa ba vidéo no mili ba C4 ko matanga mela ba C4 tenga so na condi naturel, na condi naturel. Mais je suis toujours belle. So pe na vimba. Na vimbi. Na lokola yo te satana moi so lokola yo zabolos yo démon. Malola kufira so ba distraction na ba les news. Na yo pe vie les news nanga. Malola kufit. Okolonga ba blog ba grâce mbisa te. To le la non bat. Les moutons ba marina o moka na moka na moka Louis Alekra trop ku ne pas na bino akumi sako bokolo ngono ba bêtise na te to bote page e ku fate mais to ngono ba bêtise wana Louis akufi to le la e moto ke matanga ezate to le la kana ba page ko le la kaka pour coronavirus est-ce que ba kunda malolo to yebi mais malolo na promette yo mago oza de ay bembe nga chanter non selo matanga so makambo to esili na yo chelo flair na yo ozo mériter ngo nga ta fille ndo kumisa mwana na yo excuse na yo chelo flair na tombe no yo chelo flair non c'est lo matanga malolo non là te lo uniforme que son atali o uniforme la Loris la congolaise première fois na sala mon vie na bato ka to yeba ni be première fois pozaki ya moko Moutaïbité au benga, oui benga na ba 5h du matin, ba 4h. Lamuka. Yozo kate na rando na pekisa ki yozo kate malolo bato ba tumbola ngai mona tele ba tumbola nga malolo. Yolo ba kana ngai, kota ba mingi na bango pekisa bango pet. Yo mutu za mwala langa. Yo mutu za mwala langa. Bango te. Yo mutu za ma si chantal. On ko poma ngai. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba.
Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne na chaque topo ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne na chaque topo ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama, boss des boss.